alobi naza kombo te alobi naza bundi bongo po boza bino mbali basi est-ce que c'est normal eza moto ya mobali mais la laxe ga mobali asali ngelo oyo bakazaka mwasi ya za mwasi te ana atalaki mo mwasi na kati na ta ya mokie te yo sanga na place ya passe otangama omoni ngande na saboyi ngana juja ya numéro 00 ngai mobali nanga azalaki mo grosso anoteka drogue ngana vanda na tuna maniki ya ebiso nga tuna ya ebiso diamant donc il y a déjà donc cameraman ici dans Ndongala à cause de comment il mange voilà Ginette tango sko kingo na ngate mesa mwa makasi eza pe munene ndo monike e big senga so ekuta kele na bakingo amike banga bakata na musisaki bona ebite bulu na baonde bayaki nango basala nga so eloko nini le peu crime déjà dossier nanga eza wana ya lobi ko de ça les mani makamba ba ipectime wana eza na problème te eza na problème te balabi eza na mutu te o azaka likolo mibeko biso nyonso toza na sa mibeko nga nayaki na fete ya camarade nanga nayaki te mpona ngamuka makambo vraiment nayaki te parce que nga na se donaki na se sacrifier nalambi butu mobimba mpo balia en plus olie biloko nango oza nyama Salut très cher fidèle internaute balobi biseka bozwa tout la piste bino bambote basalam na bino ukotelo na tama ya mbak bonjour na yo soki na Luanda za na bonia donc partout dans le monde za na bonjour biseka bozwa mi là c'est C4 le dobi na lingami babinga na football de la presse balobi lobi nganga Manique les jeunes international Eli Anzoi et C4 le dobi là j'en profite directement ya kopesa bambote na ba tout partager ka émission na ngai surtout ba balingaka biso na bakolo na biso na discussion en tout cas vraiment il faut na yeba nini ya ko sino ba mbote là je vois directement na moni to gani mayo dans span et tout esthétique pour ya ba bébé na posa ni opete balobi onde makamba des implications na posa ni pété balobi Abdul Mada depuis Turquie ba moto no kuma ya ngwana et pour makaba bimi no diamant dollars c'est pas na yo na posa ni pété na Luanda mo bimba bato ba sona kanga là j'en commence par mo bimba la balobi les longues jambes bimba la yonde makambo na posa ni pété balobi posta pachiamo mo posta pachiamo yonde makambo balobi yonde makambo posta bien ba kicha sawa ko inda mabe balobi ya kimuma kiko na posa ni pété ba moto tete balobi tinande vrai chéri moi c'est que tout bateau tout na zaka na ba proche mais c'est que wa ba sur ta na chakato je suis pas sur le plateau on est là avec un artiste comédien communiqué aussi sur internet balobi crash sur crash donc ngana comment comprendre tekindo to internet quand dit tout le baron que non ils a la réclisté mais ils a la principe na donc là on est là avec un artiste balobi Diamant Kalanga Diamant Kalenga moi Sambishi Kalanga moi Sambishi kaka ndenge za rasta nanga bonjour Kalanga donc na so ko sika e mona o ka mwa bien e dona ndinga mabete bin kuza so e mo ko pa elo ndinga mabe ke so ndenge ni donc to zo na kalanga balo bi bato baza na actualité mutu aza na pinchi mutu aza na pièce mais makambo e ba keza na parquet to zo na actualité za ka mo na libala ya makambo ya bisula donc to mekano ko ta biso balanga so se présenter na bato batala ba déjà na za Diamant Kalanga ngalula moi ça me dit donc vraiment je vous aime trop na Babi Montana balobi enda filigrane voilà fini voilà Babi Montana zaka yemo na Paris kadi zambala radar Babi mobala pembe na Paris donc voilà pour kolo baté donc balobi to s'abonner ka to s'abonner à ande masolo ngande diamande makambo ngaso tumbolinga moi c'est à gorge passe et là comme avait jamais collé dans la gorge ah bon moi la gorge passe là yezanga ngalo comme tala c'est ça ngalo comme bête collé dans la gorge carbo na obimisango na sanza
mais kasi ça na lelo kete komi on va comme okendo kata bino ba protéger ya problème eza nzoto senga bon pe mo ikatana e mo sala kino mais ngana bodo kama siko bitu internet biso so finga yo fininga bonga na mto libo mate mto fininga te na lekika kana finga a vie na nga vraiment vie na nga ba bi na donc bi musili kwa liwala yo pekse mo lobi na ko bi ko kota te mais yo mo ko esango bi bitu internet pardon fo bunda ngo yo na so bunda ngo na bona ebike na bata makasi ba banda ko Eric Mbaya Munyembo pardon et aider ma Action TV donc dans ma kasi na ngai yo simba vina nga donc à part nzambe yen simba vina nga pondé to sabo justice neza nga loka ba criminel nde ba menacer nga donc nga kapé crime donc peu crime déjà dossier na nga eza wana ya lobi ko de ça les mani makamba hyper crime wana eza na problème te eza na problème te ba bien eza na mutu te o azaka likolo mibeko biso yo toza na sa mibeko ngana yaki na fête ya camarade ngana yaki te pona mukama kambo vraiment na yaki te parce que ngana se donner qui na se sacrifier na lambi butu mobimba po bali en plus ole bilo na moza nyama pambwa alobi ke yo mtumisi mbongo wana to finge nyama ndenge ozambwa parce que ngai nde naza boso na yo kana na mukite so na kuti mutu alambi biloko na kolia te pona biloko wana oyeba te ke eloko nini ekota mutu alokoso bato alokoso ngana lambi en plus le teli bino pe makaya bumi bale na l'excel bino babiloko muto boloba na te maboko na ngaso bazali na poisson nga boma batu na makofi na boma batu te ke na poisson mais yango babika yango bandi o ba girette ba problème ezate c'est quatre basali nga bien nga na kana kite naza criminalité natambola na ba gilette natambola pona na ba instrument nga na yebi ke so to bunda to bana basi lo kwa grâce à ça mwana mwasi il va être bundane na maboko to bunda na maboko pe to bunda te ke to bunda na fête ya muninga to baby c'est moi muninga wane komi mabe c'est solo le déjà mabe que non je mo batali abino na libala na nga kaka mukolo na nga kaka ya liboso ya fina ngai bino boyo sela nga ba acta boy vraiment que yo zala ki protocole na libala wana ba ko zala ki ngana za protocole kutu te ngana za ki na service na nga ya biloko lia service traité voilà ya biloko na nga lia ngana telema ki te ke bona sa protocole ko bi bana nga ti ba ko landa nga bitumba na za ki na bimira cameraman na nga to za ine depuis tongo ngana bina leka na changer mbongo na pesa yembo transport à Kenya. D'abord, on va rester likame écoutant na oyeba. Nena okika yo mutu ba bloquer nga déjà donc pour ba ça que ça makasi malheureusement na za makasi. So na za ki film on a lemba mais non ça nous robeta so le bozo nga ba image en hôpital même so ba kati ngai ba salinga solo. Siko na ngata. Mais siko bango ne ki na bango ne batambo na ba gilette nga foto nga fake na ngeza nga foto mona na gilette na mutu na loba na mutu makasi na mutu munoko na loba na munoko na obu na mutu ke na sa mutu mabe moko etika le pese passe ya loba bongo ke nonga ya tsaka pena belembo ne so ati ba belembo ne tike no ati ah kasi lembo nyonso ezaka na sort na problème ezate ati lembo atiki lembo le problème ezate mais siko justice ne akata makambo nga mama na za mingi oloba te parce que ba so lobi ba mona ko na ocha bango ka donc on bango kate ngana justice nde makambo donc justice nde eza makambo parce que totali batu so amineno baza na prison to ndima te ke bakoza na prison ni ne kanga bango za justice mibeko kangi bango ekoti bango donc intimidation internet c'est comme ka ke intimidation que non ngape ya intimidation c'est quatre moninga diamant na se vonté na la famille bien na la famille bien au bata théâtre nyonso ba ebi voilà na la famille bien makasi naza mona bonne éducation na konda famille ya kitoko donc na ndenga mabete donc naza vraiment mwana bazwa temps ovandisa na kiti ko éduquer ngai mamonda théâtre ko ne sali biso geton ye obanga lisute ochaka mutu bakata nde sala biso bo na chege te na fazer te naza liboma te donc nakola bien chez biso toyebi nde bamelaka miliki batiaka mateka baliaka fromage baliaka nini boza moto alokuta soki bozalaki bato ya mbongo uto kosala video apo anike no bisiko vandaka yango wana fulu oh mais kasi te ezalaka bongo eza makambo internet toyebi yango te makambo internet tokumbela yango bongo batele réalité ezalaka kaka bongo na na posa mbongo msu nazali na mwa mbongo mwa besi moko te moko mwa ndamba mbongo nazango na bite nalela mpe bandeko nanga nalela tata mosi na bango te tata kulutu na bango te noko na bango te ndeko na bango te abidege yango wana pre balapui moto akolaka na mbongo jamais mawa tokola kape navandaka kuna te na fu navandaka kuna te makasi
naye mpe te mpo na olobela ngo mpe te mpo bango mo mpe bayebaki ti balobaki babengaki bengai bato babaki diama azokosa diama akovanda place wana te azokosa mpo bayebi famille na nga omena monde ateyete te tozaku toyebani butu asala eloko mape kwani asala eloko yango babengi bato na bango bayesi bango diama azalaka kuna te akosi bino nango bato mpe bapianga mbongo te bapianga eloko te je m'en fous esalanga eloko te ebakisanga kaka makasi mpe na comprendre bandoki baa na monde ateyate mais vu que d'autre part eloko ya grâce ya koyesu osalanga koma parce que tala babe grand star makasi loko ayonga na kombo na makambo ya théâtre donc abondi bongo mpo boza bino bale basi est-ce que c'est normal mais la laxe kaka mobali asalingi eloko te azaka mwasi te atalaki momwasi na kati nata ya mokie te eloko nini mtala tiaka banzayaya omoni nayebisa yo omoni kibomwasi baforsa tokeka na lisolo ya Esther na Bible basi baleka basala bamakillage ya dégâts bayebi ke eza compétition ya mwasi ro azoluka mwasi ya kobala baleka batia barouge à lèvre batia bameka atali abi eya namoni atele ote so nazwi dépense sur dépense suka nango tampon mwa mokendo atala abi te fona bafilme aza na direct aye kotala akuta une histoire akuta ebongo filme oyo akuta na makambo ebele na vie bashoke ebele bafilme oyo bato balinga ye te barejeta ye babwaka ye mokonzi atali abi oyo ekokita bomata oyo kaka po yebi soki maquillage esalaka bato te alobi bino ofingaki mwasi ya nduta bino na bino basi ya nduta toyebani yaya nga na munene nga na nduta nanga propre nduta wana epekisanga teke nalata pilote te epekisanga teke nalata nini te nduta na ngai eza ya propre nalatela yango kilote bomonaka te kaka nini oyebika nalataka batuna bebi nalataka baroba mikuse mpo naya kitoko nzambe asalanga bien nakumisaka nzambe ndenge asalanga en tout cas merci na tata nzambe oyo akela diama kalanga moluba mwindu nzambe okelanga bien merci tata nzambe okelanga vraiment bien osalanga ndenge naza vraiment mwana oyo yaya pembe ya kodefa wana bakipa yango te bakipa yango te ngai so na milela koma pembe nakoti na ngaka bikoto nosakutu mélange ya makasi te parce que poso nange ezala pe te mélange ya mokie kaka mobimba donc nazala na ntina nango te nazala mpe complexe te bapesa bino devoir nanu donc ya na bango azwaka charge na bango tu tumbatumba akoma aigle na bino tu boloba aigle te ibu nana lobaka aza ibu wana aigle azala ibu aigle te aigle aliaka biloko naturel aigle aliaka biloko te bato basimbasimba babebisa te aigle aliaka biloko naturel ozotanga makila alors biloko so mutu déjà mande okota biloko se sila makila evanda loko ebembe evandi na moko etangi déjà makila donc côté tangi makila et côté bembe wana oh kasi biloko baliaka ti bamipanzi bathomson etanga makila banini ozobanga teke tumbatumba baki ando bete nde bino moko obetanga na nini obetelanga na nini nga mpe basabino tu obangaka boyokama na se na ye so alobi ka asui aza nzambe na nga te aza eloko te nga nayebi aza collègue na nga artiste eloko anga yango mona babi atindikeli obana na ye wana bakomokatonayebitaki bango azo atindaki bango problème eza te toyebana kaka otangama ti yo osanga na place ya pasi otangama omoni nga nde naza boye nga na juja ya numero 00 ngai mobali na nga azalaki mogroso anoteka drogue nga na vanda na tuna maniki aoyebi so nga tuna ye aoyebi so diama nazwa baniata ya ndenge mokie te ngai na quartier oyo ezali biso basoda bayebo so nga aza te babi mwasi ne fala azala na mwasi ya makasi mpe natika sango na mpe crime nada moso natika sango na nini na nani babenga yango casier judiciaire natika sango kuna batabe na babi mwasi oyo mpena aza chilobo aza elombe parce que eza mutu te kweyisanga so mpe na ye na esi baoke naomata te ti baokondela bomata kasi okende osamba nakei yo na yesa bango na bi bakasho baomemanga eza mokie parce que nga esi na kota ya minene nga banda oteka drogue mais kaka eloko nde esalaka na melango te to nasimba mbongo nga na ye na monde atrasenono nga na ya moko nga na ya teke na ye na bandi kosenga epa bato kepesa ngai ezomiselanga te ekosala biso suwa na nini nga neti nga nde nazalaka boso moninga azwi na ye esanga zuwa na eloko te parce que nga nabotami na famille ya mbongo nakoli na famille ya mbongo mbongo ya moto elengisaka nga te nga nabombela bato mosusu bao baza bandeko na nga te baa na poto atindeli wa $10,000 $20,000 mpe akomosala baje omayeke malakisa na mbongo wana nga na telefone to tabenga na pene video nalakisi mbongo nalengaka ya moto te se bato oyebinga nga na mokongakanga baba
tovandi bo nakangi bar nakangi biloko olia donc naza na vie ekolengisanga libanda te po vie nyonso nasi nasala yango mpe malamu nanga naliaka na bato malamu nanga naliaka na bato nayebi mpasi ya motu mosusu aleyelinga lisingaki ndeko nanga nde eza bo naza nango na kopesa na ede yango nzambe aproteganga mpo nde bango bayaki wana basanganaki te baye na bamitambu na bango ebele mpo baya osala neti basalanga so elo onini mais nzambe kaka oyo abombaka ngai bazwika échec mais tokuta bino na justice bolukaka déjà bamettre avocat bolukaka bamettre avocat mponga mpe nazaka bamettre avocat na ngai bolukaka tokosambanga na mwasi atembeka nde nayebisa bino naokenda bino likolo ka nde nalobaki nga na bino likolo na sete osese tona nayebi ke en tout cas diama kalanga aza vraiment to likolo aza vraiment monté à propos ya accident oyo euti kosalama yekuti eza accident alobi alobi ke non bino bokomotinda bokomoluka kati ya bapota donc ye déjà donc cameraman ici dans ndongala akozwa koma image wana gilet tango siko kingo nanga te emesa mwa makasi eza mpe monene nde omoni ke ebikisenga so ekutakeli na bakingo ya moke banga bakatanga na mosisaki bon nayebi te bule na bango nde bayaki nango basalanga so eloko nini naopesa bino conseil moko omoni eza bo mpo tobanda obundaka malgré makambo eza na justice to obunda mais tobunda na maboko tolakisa baforce na biso ya maboko grâce oza mwasi te bamwasi lokwanga tanti gracia napesi yo respect parce que nga mpe naa na mwana komona gracia gracia tobunda na maboko vraimen tobunda bien mais nabeleli yo mpe nabendi yo matoi keba makasi luka mettre avocat luka déjà mbongo bomba po tokende mosika makasi vraiment diamant kalinga aza vraiment très facile là on est vraiment presque à la fin de cette analyse de cette émission en tout cas bon continuer toujours pour s'abonner balobi na Ncalix balobi Ncalix télévision balobi yango nde makambo pour s'abonner nga linga ba like ba partage na bino ba biloko to sala nga pinch webi c'est kata makambo ninga telemaka donc il faut na lukana zo moi quelques salutations na yo numéro de téléphone je sais pas sur quoi ça que nous va nous faire payer vraiment numéro de téléphone on a opé ça parce que bon mais ça on finga na internet et rendre ko finga nga na sepela no makasi onga kota katina ba commande donc bon continuer ka finga ngai kande na oloba mais ngai pe na tika te kaso sina koti likamu na mwasi tembe tina suka tokoza tina suka do bo finga donc on a ça donc vraiment on a zo bakana MB Mwamba transfert de Londres à Kinshasa wana za agence Alekinanga mami balingishi Mwamba balobi de Londres à Kinshasa 5% ya bukine mbongo avandeli nango abaza tina mbongo te azo sungaka peuple congolais MB Mwamba transfert de Londres à Kinshasa de 5% mobimba donc biloko ye nango na pete pe ba oyiba te e komi kitoko donc yaya nanga Charlotte Kabasele yaya abungisinga azokisi leki na yo mais tozali bamama nyonso afe pa konza me malamu ya Londres na lova bino fort fe pa konza me malamu nyonso partout esika bozwami mwana bino yeyo donc tozali tozo continuer Clarisse Lukombo Ange Milambo na netmi ya balobi Beni Kapinga Gazo za chic dame en Afrique du Sud Bibiska jusqu'à bon pardon Bobo Trésor Julie Titenge femme en action donc bato nyonso bolinganga na bao bolinganga te menga na lova bino ka na linganga bino mais na otinda bino ka bon continuer ko finga pour na za numéro te bino nyonso na internet bo na numéro na ngai bon continuer ko finga parce que botala émission na nga bo finga ngai sala nga be poko mi ko finga na bino ngo esa nini bota ni na ko matama na ko ngebu ko finga na bino ko finga kitoko donc na ko continuer ka ko kitoko do bo finga nga elo te menga. En tout cas, là c'était Diamant Kalanga Balobi, donc vous continuez toujours pour s'abonner à Ncalix télévision. Il y a mon Makambo, la poule Gabalobi, merci Baba, respect toujours révélé. Moi aussi, un budget, n'a bien la poule, la beauté naturelle, tu es par rapport à ce qui est donc voilà, plus pas moi qui va mon baisser le bal ya mouine. Yo ya mbish comprendre donc la salutation na bébé na biso malgré tout kombeke qui pitch mo musika au côté ga bébé tega bon figra et donc non bon bébé figra wana bébé na biso ya pitch bani ndenge zalaka en tout cas partout pour la na si jandongala la personne qui était derrière la caméra na bosani pété ba page tout au boyo soutenir à C4 émission où eza maman na pitch na bika actualité za moko na moi na Luanda kuna mo vient mbala balobi ya garçon biji
Bembala Costa Pachamo balobi le frère de Baindo Pachamo cellule 1 cellule 2 en tout cas na kena captain na moi mamelo nga bon séjour Diaz la sexy na Afrique du Sud na captain bon séjour pe Sarah Mobutu bilingue international na Lubumbashi en tout cas vraiment ngana bino na bike soki nzamba ozonga raté na ba débat oyo ko te bike malobeza toujours rebelle to kozonga ka lisusu en tout cas biso na bino to kabwani awa ciao là